Le message de 10 minutes s'intitule quelle que soit ta situation, ton rédempteur est vivant. Quel que soit le moment que tu traverses, quel que soit ce que le monde dit de toi, ton rédempteur est vivant. Si ton rédempteur est vivant, il changera ton témoignage, il changera ta confession, il changera ta situation, il changera les dires des gens sur toi, il changera les trains de ta vie et tu témoigneras. Zacharie chapitre 3, verset 1, tu notes à 5, pour sauter au taille du 8e verset. Kakawana. Josué, les souverains sacrificateurs, debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan qui se tenait à sa droite pour l'accuser. L'Éternel dit à Satan, que l'Éternel te reprime, Satan, que l'Éternel te reprime, lui qui a choisi Jérusalem. N'est-ce pas là un buisson arraché du feu? Or Josué était couvert de vêtements sales et il se tenait debout devant l'ange. L'ange, prenant la parole, dit à ceux qui étaient avec lui, ôtez-lui le vêtement sale. Puis il dit à Josué, vois, je t'enlève ton iniquité et je te revais d'habits de fête. Amen. Satan a tellement qui n'a pas quoi mobali, aza kofunda ye. Bien aimé dans le Seigneur, Dieu fit une fois à Zacharie le prophète, l'homme de Dieu Josué qui était le souverain sacrificateur. Il se tenait devant la présence de Dieu. Mais Satan était à ses côtés pour l'accuser. Quelle que soit ta relation avec Dieu, quel que soit ton attachement avec Dieu, cela n'empêchera pas au diable de te tenter. Cela n'empêcherait pas aux adeptes de Satan de chercher ta vie. Notre attachement avec Dieu est une garantie de notre salut, est une garantie de notre délivrance. Mais cela n'empêche pas au diable de nous tenter. Cela n'empêche pas au diable de nous accuser. Cela n'empêche pas au diable de nous combattre. Le grand problème aujourd'hui, c'est que parmi les enfants de Dieu, ils ne arrivent pas à comprendre que le combat, c'est la vie des enfants de Dieu. Et le combat, c'est la volonté de Dieu pour ses enfants. Comment on peut expérimenter la main de Dieu si nous ne passons pas par le combat? C'est lui qui n'est pas atteint par la maladie. Comment il saura que Dieu s'appelle Jéhovah Rapha s'il n'a pas été guéri de la maladie? C'est lui qui n'a pas traversé la pauvreté. Comment saura-t-il qu'il a un Dieu qui bénit? C'est lui qui n'a pas passé par les turbulences, par la vallée de Baca. Comment il saura que nous avons un Dieu qui relève? Josué était devant Dieu. Satan était à ses côtés. Mais il fallait Amen. Chacun d'eux fait son ministère. Dieu est là pour nous protéger. Dieu est là pour nous faire du bien. Satan est le serviteur de Dieu pour éprouver les saints. La face de Dieu, c'est ça le créateur Elohim. Mais le dos de Dieu, c'est ça Satan. Ce qui est le Nzamba tient mon Congo. Donc Satan a yali. Alléluia. Le motoyo Nzamba azotalaye, azomolaye. Olamo etambolinaye. Lelo mon Congo ya Satana, mon Congo ya Nzambe. Etala ba idina bino. Amen. Mon Congo ya Nzambe na ba idina bino.
elongi na nzambe emona bino elongi na nzambe esala na bana na bino elongi na nzambe ekota na mabota na bino Jésus yango na nzambe alobi na Moïse tala ntango nyonso kolinga opambola bana na nzambe loba na bango boye. Là c'est Nombre 6, verset 27. Alors oui, car l'Éternel fasse lui et sa face sur vous. Yahweh angalisa elomina ye liboso na bino. L'Éternel fasse lui et sa face sur vous. Angalisa elomina liboso na bino. Elomina nzambe soki ezongala na makambo nyonso kosala ekosila. Amen. Elomina nzambe soki ezongala na libota na yo bakubumisa bino bakolonga bino te. Amen. Na 5 septembre, lokola eza sans en faveur, elomina yawe nzambe angala na bana na bino. Merci Jésus. Amen. Quel éternel Dieu Yahweh nzambe fasse luire sa lumière sur vous. angalisa zalipola na likolo na bino. Pala na nzambe za mapambo. Amen. Pala na nzambe za bolamu. Amen. Pala na nzambe zali botombwami. Lelo moleki na kaba na bino. Lelo mutu makasi na kaba oyo babundisaka bino. Yango wana Israel na kati ya Egypte ntango nzambe asiliki ayindisi kota ba Egyptien mikolo misato mikolo ya butu na moi bazomonana te bazo ni visite te angalisi moi kote ya bana Israel kokuli elongi na ye etalaki bana Israel mokongo na ye atiaki Egypte na ntongo lelo ndenge ozobima moi na nzambe elanda yo moi na nzambe etambola na yo moi na nzambe ekota na lisala na yo kasi molili elanda baidi na bino elanda batalameli na bino loba na bato mibale kozala na nga na nzambe epekisi bitumba te kasi eza assurance ata babundisi ngai bakolonga ngai te lelo balonga yo te na kombo na Yesu lelo balonga yo te na kombo na Yesu lelo balonga yo te na kombo na Yesu. Pourquoi Dieu permet que babundisa biso po yeba tango elongo ekoyaki nzambe azalaka ngambo na amen. Amen. Je souhaite devant Dieu. Encore balobi nganga nzambe. Donc il n'était pas n'importe qui. Il était celui qui était dans la présence de Dieu. Tango yazali boso nzambe. Nzambe afongoli biso moni Satan na pepe mbele ya mosali. Oh Yesu. Pour dire bana yo malgré tozo salela nzambe. Satan aza musika na biso. Amen. Yango wana éviter vie à distraction. Yo mwana na nzambe éviter vie à sangisa. Éviter vie lelo za ya nzambe. Alléluia. Oyo yo bondisaka mikolo nyonso azalaka mosika te. Ese mutu moko azoyoka ngai. Lokola mpona bolamu ya nzambe tambola kaka na pole ya nzambe. Amen. Ata makambo ezolingana yeba kutuke kuta mosikoli na yo aza na bomo. Amen. Mosikoli na yo aza na bomo. Libala wana okozwa yango. Libaboli wana okozwa yango. Lobiko wana okozwa yango. Amen. Miniti na ngai etikali kombie. Izana mepele. Kaka baoba lingaka nzambe nde bazo baoba itakoma nde bazibi kanda na yo mpe kokitisa nzambe na mabele te akikalika likolo aza likolo katango yo oza likolo kanda na ngai ezosukela nga awasikaka elongi na ngai bien-aimé dans le Seigneur il regarda Satan. Il dit koyoko kanini. Ona yeko funda mosali na yo. Yeko funda mwana na yo. Sambenda zozo wa défense ya oyo alukaka ye. Sambenda zobundela bana na ye. Merci Jésus. Satana. Kanga munoko. Soki ofunda tata na ye akufa mobola. Bana centre bakopambula. Amen. Soki ofunda bayaya na bango. Bakufa babalata. Bana centre bakomala. Soki ofunda famille na bango mokota abima bango nyonso batikala mipiku oyo bana centre bakosala makonzi ya famille na bango lelo bima na mopiku ya bato
nyonso. Lelo tozali motiko ya bato nyonso. Lelo tozali motiko ya bato nyonso. Comme tout le monde. Motiko ya bato nyonso. Nazame c'est tout le monde était. Nazame c'est tout le monde était. Nabimina singa famille. Ouais, le bateau kobala te. Ouais, le bateau kobala te. Ouais, le bateau kosimba te. Ouais, le bateau kosimba te. Ouais, le bateau kobonga te. Ouais, le bateau kobonga te. Lelo. Yo géant. Yo géant. Otelema na vina ngai. Otelema na vina ngai. Na bikanga monoko. Na bikanga monoko. Na bolamu na kolo bakate. Na bolamu na kolo bakate. Na mapambo ni na kofiotola te. Na mapambo ni na kofiotola te. Na santé na kobeka ko imaima te. Na santé na komeka ko imaima te. Jésus. Monde de Jésus. Monde à ténèbres. Monde à ténèbres. Naba serviteur na bino. Naba serviteur na bino. Oba zala kazinga zinga nanga. Oba zala kazinga zinga nanga. Oba la tela kazina nanga. Oba la tela kazina nanga. Lelo. Na telemi. Na telemi. Lokola Josué. Lokola Josué. Mwana na nzambe. Mwana na nzambe. Musali na nzambe. Musali na nzambe. Zambe na nga lobi. Zambe na nga lobi. Okanga miso na bino. Okanga miso na bino. Nikolo makambo na nga. Nikolo makambo na nga. Ni pambo ni na oko ya mtu akokala zake. Amen. Mtu akokala zake. Sata yeko funda ye. Namba lobite. Ongajo funda ye tangwa zakana bayanzi. Tangwa zakana baluba. Tangwa zakana shamukwa. Lokola sia yewa. Hallelujah. Badefona ye talinga. Amen. Badefona ye talinga. Merci Jésus. Merci Jésus. Amen. Au nom de Jésus. Quand j'ai un système à voler, les hommes parce qu'ils ont un accord tel que l'année la vie d'ailleurs. Abongate, Azouate, Bakolonga, Sojo Sarakaribata. Mais yo Josué le col aussi. Yo Joseph le col aussi, il y a télé au soir. Le nom est il y a beaucoup de familles sous. Ça va faire ça dans le Congo. Ça va faire la vie de Niswa Mawa. Lelo longela zamenga la nazina yo. Enga la libana na yo. Enga la makambo na yo. Jésus. Tu diras Satan. Josué n'est pas comme tout le monde. C'est un tisson arraché au feu. C'est comme pour dire dans les bottes à la bango. Bango nous sommes condamnés. Et c'est tout le monde pas sur le caca. C'est comme pour dire dans votre tata na biso. Alléluia. Dans le biso tout le monde pas cause ou até. Mais le colon suit moi le koyani go so nzambe. Yo komi no koni nzambe azolongola na moto wana. Est-ce que nous pouvons faire yo kangai? Amen. Yoko kufa lokola batu nyonso te. Soki batu bakufa batika bana mitelengano ya yo bakotikala na position. Soki batu bakufa batika bana na balabala ya yo bakotika bango baloba nzamba bakala papa bisaka. Tie histoire ya chauffe. Ozakonya tabeni na moto okosika lokola koni nyonso te. Amen. Par là par le feu qu'est-ce que j'attends? François ekanga bakoni mosusu ya famille na bino. Yo sa lokoni nzamba lobi akosika te. Amen. Oya komeba. Hey. Mais yo kile ka komoko. Nali ko lo bana mutu aso yo kanga lelo. Merci Jésus. Musisa wane na nakabilo. Ya ko lo baba ndibu. Alléluia baba luba. Ya ko lo baba sakata. Banza na ndenge moko. Yo so ke musisa wana. Yo ke yemako. Yo ke tisani kumususu. Presi ya molamo. Presi ya mapabole. Presi ya esengo. Presi ya esploi. Presi ya mapabole. Jésus. Tokola maboko na yo. Hey Yahweh. Hey Yahweh.
nakoni nyoso mupiko ya famille na ngai olobi na ngai koni Abraham olobi na ngai koni ya mana nazali oyo longoli na moto nasosoli jeya oyo akanga famille na ngai likolo na ngai mana aza na bokonzi te olongoli nga na famille otienga pembe ngambo ya balongi ngambo ya bapambwami ngambo ya bao bakomona bolamu tangelanga version kitena katela wana oui nalobaki osototani po Jésus nakatela wana po Jésus. Écoute donc Josué, son frère sacrificateur. Écoute donc, fils du centre. Toi et tes compagnons qui sont assis devant toi, car ce sont des hommes qui serviront des signes. Voici, je ferai venir mon serviteur, le germe. Verset 8, tozongeli lo bazambe lobi. Yawe alobi nanga mwana centre boye. Yonganga nzambe monene Josué. Na baninga na yo nzambe nyonso ya centre boyoka. Bino bato bozali elembo ya bolamu oyo ekoya. Bato ya elembo malamu oyo ekoya. Amen. Bachaba caché na bango babala kate mais likolo oyoki ngalelo na chene mwa libala soki na famille bacha caché bazwa kate basimba kambongo te likolo mutu nyonso yelelo na chene mwa mapamboli soki na famille etomwama baloba bakokufa lobi bakokatisa 50 ans te likolo na yo na chene mwa bomo imolai soka na famille baloba bakendaka mosika te likolo na yo nakatisinga katisa mibale katisa bamboka katisa bangai katisa tata na ngai nandimi yango moto alobeli ngai te yo mokeli na ngai Abraham yo na baninga botelemi lelo liboso na ngai bozalaka lokola bato nyonso te natia bino bozala elembo ya bolamu na famille na quartier bisika nyonso bokozala bamona gloire na ngai na nzela na gloire wana nayambi yango nandimi yango elembo abatamaka te bimisanga papa bato nyonso bamona balanga papa bato nyonso bamona balanga papa parce que naza elembo oyebi soki ozokende mikolo na boulevard ontui rouge elembo koleka te mitokele tui elembo motuka koleka te elembo ata moto ya mosika amona lelo moto nyonso akokutana na yo amona mbongo kati na yo amona makambo minene nalongoli solo ya bobola babandaki nalongoli solo ya seliba babandaki koyelo nalongoli solo ya libabe babandaki koyelo olamu na yo elumba lokola parfait ya solo kitoko moto nyonso akokutana na yo apesa yo luzito ebi eza na bato okoti na esika ofandi na eza nivo na bino te modele bamoneli yo balobi okototya ebuna na su eza na mosusu babena mombali ya mwana mwasi na lukaki yayo place okotelema employe loba kuta mosala na lukaki yayo place okotelema wana mweloba mutu na lukaki
oyo nzambe alobi likolo na ye elata nzoto nzambe alobi likolo na ye elata nzoto nzambe alobi likolo na ye elata nzoto selema loba wana na vina yo selema na majira selema na vina yo selema na vina yo lokola motoki sote lokola wemo na yo lokola wena na yo lokola wena na yo Jésus, Basanto, alléluia. Bazambe, alléluia. Alléluia.